Mandela Square, Afrique du Sud, Johannesburg. Liboso ya monument ya grand prêtre Mandela. Nazo souhaiter vraiment lingala facile, joyeux anniversaire batutu, équipe epolaka te. Mpe na réitérer message na ngai ya butu, so longwa lingala facile, longwa libela. Eh. Kotika kindoki. Bozomona bino moko aspect ba touriste ya monde entier bazoya kokanga photo awa. So natali ba monument moko tosala na kini kuna nde mona omikota doute na oyo eza motema mabe kimboyibi to kindoki. Po pena monument ta place bato basuki. Donc contre jour mais nakasi bomoni. Voilà. Zanga zango bien po omona place bato baosuka po bo comprendre ke batongi mama na bord mbinga ya kosakana te mbinga zor moni monima eh, monima yeyo tasika bato basuki de place nazo souhaite eh, quelque chose se prépare à l'hôtel de ville de Kinshasa. Ouais, ouais, quelque chose se prépare.